Lombele. Jeteki oye! Na etinda ya Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani, tokolanda message ya Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda Kuntima. Oyo ezalaki ete na tango wana soki ekoki ya le 24 decembre to le 25 decembre nde tomoni signe oyo esalami fleur eye kopesama. Abandaki kozanga liloba te oyo eza kopesa biso bana na ye GTK makasi. Yango na lotomo ya Papa Mfuma Longo, Papa Sumu Kimbangu Kiangani, tokolanda message ya Papa Diangienda. Tosengi presse botiela biso message wana. Ngani Fabio Diampila Yave Munza Nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Ezali nzembo ya kala. Base na ngai ya maloba ezali na nzembo wana. Batata na bamama, papa kulutu, papa Mvua na ngai moko toyebaki malamu ete tata Simon Kimbangu azali tata na biso. Donc tomonanaka ye kaka ndenge bana na ngai bakomonaka ngai. Kasi banda le 6 avril tomoni ete oyo tokobengaka papa asali likambo oyo bato batangi na kati na mokanda mwa bomoi. Eh bien, banda ntango wana biso tobangi ndenge nini tokozala na kati na ndako na tata boye. Osali likambo malamu nde oloba na ye, ojela te nde ye aya koloba kasi mwana na ngai osalaki boye te, ekomi na yo mpasi. Nzambe na biso azali Nzambe ya malamu. Nzambe alingi biso mingi, bamama na batata. Ezali ntango na yo. Nalobaki ete, A, natala nanu na ndenge mokumba oyo Nzambe apesi ngai. Est-ce que tosali likambo ya kitoko ou bien na, nabebisi? Nalingaki te nde nazwa echec. Pamba te soko ngai nazwi echec, ezali soni na bino. Ndenge nakolobaka, nakoyokisa bino soni te, e tokokoma esika elaka. Mbele ndenge topesi programme Bolingo, Mibeko, Misala. Ntango mosusu tozali komona ah, mais papa ezali kotungisa biso te. Eh, eh, bokopesa ngai raison. Etikali moke, bino moko bokoluka ngai. Ah, tika nakenda koloba na papa boye. Ntango ntango wana ekomi na ngai pasi na yo po ete tomonana. Tozali kokende. Ba mbula 30 esi eleki banda tozwaki bonsomi. Tosi tozwaki mokolo moye. Ah, bozali independant, bozali libre. Donc, lokomitambulisa bino moko. Solo bosepeli. Biso yonso tosepelaki. Na butu lelo, ntango nafungoli mwa television moke ezali na ngai na chambre, malgre mokongo eza kosala mpasi, kasi nafungoli television. Alors baoyo baya kolobaka makambo ya histoire ya biso, nakokaki professeur moko parmi na bamibale oyo bazalaki. Professeur moko alobi, ah, ngai nauti bato bazali kotremble pamba te, bamundele bakotinda lisusu eloko awa te. Bato ba tremble, babandi kolenga. Tata wana alobi, eh, mais vraiment biso tozali kazoba. Na ntina nini to tremble? Pani tobanga? Kasi Nzambe apesi biso maboko mibale te, apesi biso mayele. Mpo nini tosala ndenge bango basalaka te? Mbala liboso nayoka likambo boye, c'est-à-dire Nabetelaka ye maboko, kasi amonaki yango te, mpamba te miso na ye mazali na kokufa soko ozali kolobaka na televizio. Bango na bango bazali komonana. Ntango wana akamata libanga bwakela ye, ekosala ye likambo te. Wana ezali phenomène moko ndenge nalobelaka bino na ntango na kala. Liwa ezali eloko nini? Ou bien photo ezali eloko nini? Nasi nalobelaka bino yango awa kaka pia. Donc ba mama na ba tata, nakamati ndenge coutume yango esengi, nakamati masanga, tokabwani na moi e tolingi kokutana na butu te, tokabwani na moi mais tokoki kokutana lisusu na butu te. Donc tokabwani na moi, Tokabwani na butu. Ezali makambo makala mazali kosalama tii na mokolo mwa lelo. Ekotikala libanga mosusu na likolo na libanga mosusu te. Il faut yonso ekolongwa. Naokaki tata wana mayele na biso mazali mpo nini tobandi kolenga? Tolenga te. Sikasikawa nde tosala mosala. Tolakisa ete biso mpe tozali bato. Bamama na batata, mwana na moto bakoteyaka na masese. Lisese oyo nase napesi bino yango oyo alobi na butu na moi soko tozwi likambo yaka, kasi na butu eh, eh, soko tokutani mabe. Mwana na mutu na masese. Sikasikawa bamama na ngai, batata na ngai, bandeko na ngai, bana, tozali kokende. Eske bino bolingi tokende liboso obe totikala bene ndenge wana? Nakanisi maloba na ngai na ntongo ntongo na 0 heure. Eh bien, Ngai nakamataka maloba napesaki na papa. Ya solo, soko Ah, yo papa, eh, mokolo wana osalaki nga makambo oyo. Alors wana nde nazwi échec. Est-ce que bozali bato ya ndenge wana? Soko bozali, atoyibi nando te. Soko oyo bazwi nga makambo nde yo papa, banda obandi kotambwisa mosala, osalaki ngai boye. Hein? Bozali te? Kiseteki oye! Libona yeba nanu nzembo oyo malamu nde bokabona na Satana. Kimbangisi oye! Totikala kaka na ye obi tokabona. Nene! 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 Oka nzembo. Nene! Oka nzembo. Allez. Yo osalaki motu mpo te tokaba na ngai na yo. Bato nyonso basalamaka na Tata Nzambe na Nkolo Yesu na elimu. Ye Satana apesaki bele na moto azwaka elembo ya Satana wa. Satana asalaka moto te lokola asalaki moto te bato nyonso tu récupération ezali ntango na biso oyo. Merci beaucoup. na nini eh? Nakanisi mpo nde bolanda ngai esika wana ezali na mpasi. Balobi na biso ete l'Afrique est le berceau de l'humanité. Toyebi likambo wana soko toyebi te. Kasi Katumbi ayebi mpo nini ake kotia na kati na mabele na Nkamba akamati carte de l'Afrique. Kimbanguiste oye! Nakokende na ngai mosika te, lobi tozali na bino. Na kati na mikolo oyo, soko Nzambe apesi ngai nzoto kolongono, nakoleka ba zone par zone. Ngai nalingi te moko azala lisusu na elembo oyo ya Satana oyo aya kosenga ngai, Yo Mfumu Ndongo, pesa ngai bato na. Eske Satana asalaki moto? Jeteki oye. Tolandi te tolandi te. Wana sur demande ya papa mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa omoni bana na yo ya jeteki ndenge osengaki bango baye. Bon nayebi te yo moko papa na ndenge opesaka pesa competition soki jeteki tokomi na suka mobu soki yo moko otali ndenge opesaki biso ba competition soki ezali jeteki soki aza kobomba esika ne ya liboso soki bakitisi ye yo moko kaka na microscope na yo papa na bonzambe okotala jeteki oye papa bana na yo ya jeteki tolandi message ya papa Mfumu Dongo papa Diangienda Kuntima posa ezali ete tokabwana na moyini wana kasi mpe bayini baza na kati na lingomba eza baza ebele biso toyebi bango te jeteki nzembo moko tokoyembaka tata beto tuisidi kakutuwa mundomba zandu mundomba zetu tubufwanga bakesamo basatana me na ndimbi bakala baza na kati to baza te. Tata be totuizidi 1 2 1 Tata be totuizidi Utoa mundo bezi Tulombanga efumodo Ingeye kaka wafilamu Nakutuvuluza mumbi Nzatuze twasundeza twamonakemo walundama twakembela efumudo kadisilo wasilwazo watukifila kotukembela tata beto twizidi utowe mundo bezi tulombanga efumudo ingeye kaka wafilamu nakutuvuluza mumbi ntsatuze twasundeza twamona kembo walundama twakembela efumudo kadisilo wasilao katukifwila kotukembela tonwalanga efumudo lomundano tobofwanga makesamo masatana ina. Papa olandi kolela bana na yo solo tozali bana jeteki kasi tozali kolela na ntina na bana na yo oyo toza na kati na lingomba mikolo leki olobaki yango mpe na nzembo oyo oyembisi na papa Mfuma Longo papa Diangenda Kuntima koloba ete bokabwani malamu kaka tokabwana na biso moko tokokoka te kasi ndenge olobaki ete oyo akokoka te akende na ye realisation wana ezala pai na yo moko papa yango tozongisili yo nzela nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Jeteki oye! Nazomona bino motema eza dukuduku. Eza bongo eh? Mais papa alobi eloko moko te, naza kokalikile. Soki totali ba dirigeant baye na ba machine, machine wana soki ebandi tobanda kolia biloko wana, mai mpe tozwi libela libela, suka ezali te. Bongo mpe bongo te na bino bozalaka na place bino ya liboso. Eloko etikali na bino tinsani nanu bosilisi te eloko etikali na bino tinsani nanu bosilisi te bakado mpe nanu bosilisi te nanu bopesi te ezali eloko ya misato nasenga be nasenga te. Jeteki oye! Toyokana biso nyonso toyoki place na biso ya liboso toza kaka wana. Toyoka alobi papa alobi eloko etikali amoni claire na ntinzani te mpe azali nanu na malu mwenye malu wili nani mbuta e nanu. kado te. Makambo etikali yango wana. Mpo na oyo kado phare, toza kaka na place na biso ya alors alors tolekisa l'heure mingi te, tozalaka na esengo ndambu tokati mpo to gagner temps. Alors ya suka ba plombier baluka ba tuyau, bokopesa be bokopesa te. Jeteki oye! Soki bosali bongo bobimi laureat. Mpo na ngai nasilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Batio wana ekoki kozwa un mois. Problème eza te. Tozwa devis. Eh, bozwa devis. Tokoma nango. Eh. Toya kofournir. Papa Wono. Papa Wono. Oyebi Papa Wono? Nayebi ye te. Papa Wona. Ah, ndeko. Jeteki oye! Liloba ya papa ya suka yango oyo. Posa ya papa ezali atundi biso motuna. Ye moko papa alobi ete sika Nkamba ezwi mai bisika nyonso. Oyo ba rivière etikali naturel moye totika ezali te. Kasi lokola Nkamba eza dote na mai na bisika nyonso, yango papa atuni biso eke ba plombier bakolukaka ba tuyau. Donc koloba ete mabulu ya mai soki esalemi ba tuyau mpo ebenda yango ekoma na bisika nyonso esengeli. Yango papa Chicote aye awa, yango asengi ete bandeko na biso ba plombier bakosala devis ndenge nini ekosala ete ndenge biso moko Jeteki tomikumisi eke na misu ya papa bato oyo bakotekaka mai bakoteka lisusu te. Donc esengeli ba mai ekoma ti na ba porte ya ndako, na ba installation oyo ya bandako ya lingomba oyo tobanda kolalisa bapaya. Ndenge papa alobelaki yango, papa Diangenda apesaka promesse na bapaya eke ntango ekoya bakotombola lisusu bakatini te ndenge kozalaka na biso na bomboka. Oke douche otikali kotombola katini be bidon oke kosokola ndenge wana lisusu te, ofongoli robinet mai ezokobima ndenge esengeli. Ba plombier na biso mpe osi bayekoli na mikili ya poto, bayebi ndenge nini kobimisa mai ya moto mpe mai ya mpio nyonso wana. Donc Jeteki mokumba yango papa apesi biso lisusu koloba ete dans un mois soki tokozala capable ya kosala likambo wana dans un mois. Jeteki oye! Donc elobi oti koloba ete avant le 22 mars ndenge papa asengeli yango, donc bamai ekokoma na bisika nyonso. Donc eza boye papa, bana na yo bandimi mapamboli kaka. Oye! Ngai nasilisi, nazongisi nzela epai ya Papa de la Ville asilisa likambo na ye.